Mokeli ya likolo na se mpe na biloko biso apambola bino banso na kombo se moko ya mwana wa ye mobikisi na biso Yesu Kristo. Boye bolamu na émission qui dit la parole de Dieu. Elobali ya Nzambe elobi nini. Ezali wa bino ndeko Tito Ngbanda. Na kosenga na bino bozwa ba Biblia na bino bokende na buku ya Josué chapitre 7. Josué chapitre 7. Moutouno na biso ya lelo ezali boye. Quelle est la peine qu'une nation devrait réserver aux traîtres? Et tout munini ekolo esengeli epesa na baoyo bazali ko trahir mboka baoyo bazoko sala ete ba inosa bakufa. Yambote tokende na bozindo to yanona na mutuna muna na ko informer bino ete par exemple na Arabie Saoudite basoda oyo bafundamaka te batrahir bakoze liwa ya bato basusu bato bana babomaka bango. Ils ont été exécutés pour haute trahison. Mais poto ya na mutuna mwa biso ya lelo etumbu nini to peine nini ezali ekolo ezoko réservé na ba traître na bao bazoko koze liwa ya ba innocent esenge tokende na liloba ya Nzambe. Tokokende na liloba ya Nzambe totala etumbu oyo bapesaka na mutu moko moto wana asalaka ete mpona mabe na ye bana Israël ba innocent bakufa ba Judain bakufaka mpona moto mona. Omoni ndeko mwasi ndeko mobali Nzambe oyo akela likolo na se na biloko biso akozala na yo te, akozala na ekolo na yo te, akozala na armée na yo te soko olongoli na katikati na yo, soko olongoli te na katikati na yo moto oyo oyebi kazali traître, moto oyebi ke ye azoko koze liwa ya bandeko na yo tant que yo oza na ye Nzambe mokela kozala na yo te po yo oyebi mais yo ozo agir te. Moto alingaka Nzambe mokeli ifa sala mokano mwa ye. Mokano mwa Nzambe Nzambe alingi te ke yo ozala na mongune ensemble. Eloko nini ekolo esengele sala na bato oyo bazali kosala ete ba innocent bakufa na mboka. Eloko nini ekolo esengeli asala na ba traître bao bazoko koze liwa ya ba innocent. Na kasi ba oyo batangaka Biblia bako kundola lisumu ya Akan. Akan lisumu liaye yango nde ezalaki tina to cause ya défaite ya Israël. Motu moko nda sali mabe mais ekolo mobimba subir ba conséquences. Totala nakati ya liloba Nzambe faute mabe oyo Akan asala pe etumbu oyo epesamaka na ye. Josué chapitre 7. To bana verset 1. Bana Israël basalaki infidélité concernant mae Nzambe alobaki ete basimba te. Elingo ba Nzambe apesi mitindu bokende bo détruire munguna nyonso za munguna nyama bato nyonso za détruire. Kasi Akan ye ayokaki angoti. Akan mwana ya Karmi, mwana ya Zabdi, mwana ya Zerash, ya tribu ya Juda, akamati mae Nzambe alobaki ke bana Israël basimba te ya zu yango. Et babini ni kanda ya Nzambe s'enflammer contre bana Israël. Est-ce que bana Israël bone basaki lisumu? Te. Ezali bato bone basaki lisumu. Kaka mutu moko. À cause ya mutu moko pays mobimba je subir ba conséquences. Yango pesa na mboka na yo ndeko mwasi ndeko mobali. À cause ya mutu moko, à cause ba bazoko ko bebisa o bazo violer alliance Nzambe, pays je subir ba conséquences. Verset 2.
Josué atindi bateau na Jéricho. Donc, gagné déjà Jéricho. Vous vous rappellerez? Oh, bah, ça qui tourne à Jéricho, va gagner. Josué atindi bateau na mboka ngo comment nango ai. AI. Donc, on a double point les aliko nango. Ai. Ezalaki pene ya Bethel Aven na Orion ya Bethel. Alors, bina bango bokende. Botala mboka, bokende ko sa reconnaissance ya mboka, bo explorer mboka. Bato bana o Josué atini bakende ki. Bakei, matikuna, bake, sali reconnaissance ya ai, explorer ango. Alors, tant basirisi na verset 3, bango bazongi pa Josué, balobi na e. Tina moko to kamata peuple, mobile bakende. 2 ou 3 000 personnes, bakoki po to kende tolonga ai. Olembisa peuple te. Po bao kuna na ai bazana nombre muke. Omoni? Bato bakendeki kosala reconnaissance ya mboka o bakendeki explorer mboka ya ai. Bapesi rapport correct. Sans toutefois bayeba que na kati ya Israël moto moko asali lisumu et que pona moto monaka moto moko wana ba innocent bakokufa. Awa bana Israël bayebaki te nani asali lisumu. Mena mboka na yo baoyo bazo koze liwa ya bato basusu bayebani. Josué chapitre 7 verset 4. Babi 3000 hommes environ. Bazwi nzila okendi. C'est mis ta marche. Bakei. Kasi loko nini salami. Bapakati mbangu. Libuso ya bana ya ai. Bato bakende yo sala reconnaissant babi que non baza muke. Peuple mobimba kende te 2 à 3000. Josué a pesi bango 3000 bakei. 3000 bapakati mbangu libuso na bana ai. Verset 5. Bato a ai babomi combien? Tukumi sato na moto ba 36 hommes. Balandi bango ba poursuivre bango. Ti na Shebarim. Beti bango bana Israël na bokiti na descente. Mawa ya peuple. Pe bazanga ki makasi. Donc le peuple fut consterné, perdit courage. Alors, sikoyo confusion za liboso ya Josué ba uti kolonga basali espoir munene. Ba gagner Jéricho. Sikoyo mboka muke. Mais azali confus. Alors, incompréhension na ye, consternation na ye, pasiwana, eloko ni asali, Josué s'est tourné par Nzambe. Josué a kende kite kote mususu, azonge pa Nzambe mokila bimisaki bango na Égypte. Verset 6, il y a Josué 7. Babi Josué a pasoli bilamba biaye. Ko pasola bilamba ezali kolakisa chagrin mawa pasi wazanango. Afukami a se prosterner ti elonginase contre mabele devant arche Nzambe. Ye na ba ancien ya Israël. Et babi bakangaki bazipaki mutu na bango na nini na poussière. Verset 7, il y a Josué 7. Josué alobi mokonzi Nzambe. Pona nini olekisi biso na Jourdain, olekisi peuple na Jourdain. Po livrer biso na maboko ya ba Amoréen. Po te baboma biso. Malamu kutu ezaki totikala na ngambo kuna ya kote kuna na ngambo ya Jourdain. De grâce mokonzi. Na koloba nini? Sima na moni wa Israël apesi mokongo na ba ennemi na ye. Israël akimi liboso ya ai. Bazaki nombre muke mais baneze bakimi mbangu. Verset 9. Abi bakanane na bato bazana mboka na bato mboka bakoyoka bakosala nini bakoya kozinga biso po balongola kombo na biso na mokili. Alors yo kosala nini na kombo no ya munene et que feras-tu pour ton grand nom? Josué tango bana Israël
bazui défaite tango bana Israël bakufi na bitumba Josué amemi yango epa nzambe mokili ezali responsabilité ya mokonzi oyo aza responsable oyo penza azokumisa nzambe oyo ya solo akomema yango epa nzambe mpe ya solo ko oyo akumisaka nzambe ya solo te me ye akokende pa nzambe oyo ya ye Josué ake pa nzambe oyo ya solo aexpose nzambe ya solo akosala nini ayanoli akoyanola mpe verset 10 ya Josué 7 nzambe yawe nzambe mokili alobi na Josué telema mpo na nini otikali kolala elongi na se Israël asali lisumu nzambe alobi nani abi Israël mais tokodécouvrir awa eza te ezalaki Israël bato banso non kaka mutu moko aza na mboka na bino azoviole volonté ya nzambe azosala manso ezali mabe liboso ya nzambe mpo na ye bato bazosubi bainosa bazosubili baconséquence parce que nzambe akotravaille na ye te Israël asali lisumu ils ont transgressé mon alliance alliance nanga baviole yango alliance nga na komelaki bango bakamati biloko nga na obaki bana Israël basimba te bayibi yango nzambe abe nini ils les ont dérobé bayibi yango pe badissimule yango babombi yango katikati ya mikumba na bango nzambe azoba pluriel awa komona pourquoi nzambe azoba pluriel akan nde moto asalaki likambo wana mais azaki na mwasi azaki na bana c'était azaki mpe na basali Josué 7 verset 12 alors lokwa bana Israël basali ndenge wana bana Israël bakoko résister résister baennemi na bango te bakopesa toujours mokongo na banguna na bango po ete bazali sous l'interdit na kozala na bango te soki bo détruire interdit na katikati na bino te voilà nzambe mokili akozala na yo te akozala na mboka na yo te soki bo détruire interdit na katikati na bino te awa bana Israël bayebaki nango te nani asali mais na mboka na yo oyebi bao bazokoze liwa ya innocent des millions ya innocent oyebi bamosusu baza na armée bamosusu baza na institution ya l'état bazali boyebi bango identifié tant que bokozala na bango ensemble bobanda kotourne mokongo toujours na baennemi na bino tant que bokozala na bango bokorésister jamais baennemi na bino bakonyokola bino parce que boza sous l'interdit soki bolingi bolonga alors bosala mokano ya nzambe omoni moto oyo alingaka nzambe aza moto oyo ayebi mibeko ya nzambe abombi yango mpe azopratike azosalela yango yo koloba teke yo olingaka nzambe na monoko me ozosala mokano mwa ye te tant que ozosala mokano ya nzambe te yo oyini nzambe il faut osala boyebi baennemi na bino boyebi batraître boyebi bato bazokokoze liwa ya peuple na bino mais bozotravaille na bango ensemble mpe bozokende pa soit disant bokende pa nzambe oyo mpe bokende pa na ye zabulu peut-être mais vrai Dieu akoyoka bino te parce que boyebi bango mais oleke bosala mokano ya nzambe likolo na bato wana non botiki bango Josué chapitre 7 verset 13 elobi nini nzambe akorevele bokomona nzambe akorevele na Josué interdit wana nzambe lobi na telema osanctifie peuple loba na bango lobi bose sanctifier alors ayebisi bango eloko nini nzambe mokeli alobi abi na katikati na bino bana Israël interdit moko ezali elingi oba nini moto moko na kati na bino biloko nzambe mokili aboyaki bosimba te moto eloko wana eza na kati na bino alors nzambe alobi nini bokoko résister banguna na bino te kino bokolongola interdit na katikati na bino
ndenge moko pona yo ndenge moko pona ekolo na yo tant que boyebi interdit ezali awa bana Israël bayebaki na hotel esika interdit ezali bayebaki na hotel mais bana Israël bakufaki mais yo oyebi pona mboka na yo pona ekolo oyebi ba interdit bato oyo baza ba traître oyo bazoko causer liwa ya ba innocent ba million ya bato azokufa boyebi bango ba ennemi esika bazali boyebi mais bozo garder bango mais boko résister ba ennemi na bino te boko longa bango pété tant que bozana bango. Josué 7 verset 14 Nzambe apesi Josué instruction elona kosala selon ba tribu abi kobenga bato na par famille au désigner bango par maison ba pusana tima okupona bato na verset 15 oya kozala désigner onde bakoyeba ke yende moto azwaki interdit teloko Nzambe aboyaki bazwa ya zwi boyoka très bien verset 15 oyo akozala yende moto azwi yango basala ye nini moto mona il faut batumba ye na moto ye biloko nyonso eza ya ye po ete ye abuki mobeko ya Nzambe mokili asali eloko esengi basala te na Israël. Instruction en Nzambe yango wana celui qui sera désigné comme ayant plus de ce qui était dévoué par interdit sera brûlé au feu, lui et tout ce qui lui appartient, pour avoir transgressé l'alliance de l'Éternel et commis une infamie en Israël. Voilà. C'était ça la peine, Moutoumona. Mais awa Nzambe azopesa instruction. Josué ebina otene moto asali mais bato bana ezasa kufaki déjà bakena bitumba bakufi pona moto wana asali keloko wana. Il a causé la mort des innocents. Moto azo causé liwa ba innocent, mais c'est ça la peine. Oh ba pesiawa. Verset 16 à Josué 7. Josué na atelemi tongo a bengisi bana Israël ba par tribu à Juda a désigné ba bengisi famille à Juda, famille à Zerach. Ezaki désigné, bengisi famille à Zerach par maison, Zabdi, Azaki désigné, bengisi maison à Zabdi, na Mibali, Akan, mwana ya Karmi, mwana ya Zabdi, mwana ya Zerach, et ya tribu à Juda, yinda za désigné. Sikoyo Nzambe asade sorte que bayeba nani azwaki biloko bina. Moyibi wana ezaki nani? Moyibi wana ezaki nani? Ezaki Akan. Verset 19. Josué alobi na Akan. Mwana nanga. Kumi pesa kembo na Nzambe ya Israël. Kumi sayi. Loba na ngai. Eloko nini yo sali? Kubombela ngai ti. Wana Josué azoloba na Akan. Verset 20. Akan azongisi yano na Josué. Alobi na ye. Ya solo ngana sali lisumu contre Nzambe ya Israël. Tala makambo ngana sali. Akan à reconnaître. A sali lisumu contre qui? Contre l'Éternel. A sali lisumu contre Nzambe mokeli. Nzambe mokeli azaki clair. Bokende. Na Aïe. Disons à Jéricho. Bo détruire ennemi. Bo zo eloko moko te. Bo kamata eloko moko te. Mais Akan, c'est le contraire. Akan yemokazolo va reconnaître que asale lisumu contre Nzambe ya Israël. Père esko azobisa na Josué eloko nini ya sali. Verset 21 ya Josué chapitre 7. Na moni na kati ya butin manteau. Na moni 200 sigles ya mbongo argent. Na moni lengo ya olo ya or. Pour en combien 50 sigles. Je les ai convoités na luli yango. Moni bato bikolo biye. Bazo bundisa kabiso. Bazo lula ba richesse. Bazo ko lula kita o Nzambe atina Congo.
Voilà. Akan aluli biloko ya mokili. Wolo, mbongo, manto. Bato ya mokili. Bazoko lula nini? Wolo oro na biso, coltan na biso, uranium na biso. Nyonso tozana na mboka na biso. Bazolula ngo, cobalt. Nyonso na bazolula ngo. C'est ce qui s'est passé ici. Et occasionné à Akan Aibi. C'est ce qui a causé la mort des innocents. A continué à lobby. Na zui yango, na zui biloko bina. Na bombi yango na kati ya mabele. Na kati na tante nanga. Et puis mbongo ezali ko nango. Aïe aïe. Ba leçon ezali ebele na passage oyo tozotanga. Bana Israël bakei kobundisa ai bayebaki baza mingi te bakei na environ 3000 surprise babomi bango babomi 36 personnes bango bana Israël bakimi devant baennemi na bango. Josué a intervenu epa nzambe a révélé Akan ayebisi eloko ya sali. Nzambe alobaki déjà bien que moto akozala désigné moto wana batumba il doit être brûlé na nyonso oyo appartenir na ye. Alors Akan auti kofungula motema na ye pa Josué ayebisi ye manso maye asali pe esika abomi biloko bia ye. Verset 22 lobi que Josué atindi bato bakende na tante na ye ya Akan ndenge alobi bakende na lombangu na tante ya Akan e bakomi kuna bamoni ka ndenge ye alobaki wana biloko abomi wana kati ya tante na ye epi mbongo ezali ko nango. Moni kolula biloko ya mokili ekoza liwa ya bato ebele kolula richesse ya RDC. Des millions de personnes sont mortes. Bato wana bazokipe vie ya bato te bango balingi bazwa biloko ba richesse ya RDC. Des millions de personnes sont mortes et continuent à mourir. Ce n'est pas leur problème. C'est ça, la convoitise. Et je tina moto, asala mbeba. Mais, tokomona awa, et ça qui Akan ka yemo kotenda batumbaki ya kufi. Parce que tango Akan yibi, aye nango na tante ne. Moi c'est na moi ebaki ngote. Moi c'est na ebaki te, ebaki. Banane ya mibali to ya basi. Ba ebaki te, ba ebaki. Est-ce que bakane ko ebisa Josué? Non, ba ebisa kite. Alors, ça veut dire que bazo participer. Tango yo yebi que mototel songolo pakala, ya zali traître. Ye azoko causer liwa ya ba congolais to ba na mboka na bino. Azo causer liwa ba innocent. Mais yo tiki. Cela veut dire que yo zo partage na ndenge crime azo sala. Même chose. Le fait que yo dénoncer te aux actions te aux sala, aux contribuer dans comme si yo possède la même crime. C'est ça. La parole de Dieu est dure. Hein? Yo yebi, mais yo va nier. Au lieu d'agir. Verset 23. À Josué 7 et le Bénin. Bakamati. Biloko wana. O nyonso yo. Akan alobaki. O Josué atindi bato. Bakano zwango. Bazui yango. Bayenango liboso ya Josué. Nabana Israël. Le banzam alobi que. Et les déposait devant l'Éternel. Ba déposait devant nani? Devant Zambi Mokili. Josué a représenté Zambi. Verset 24. Josué n'a pas Israël. Bazu Akan. Mana Zerach. Bazu Mbongo. Oya Yibaki. Oya Lulaki. Na Lulaki pa Yibaki. Bazu pe manteau. Oya Lulaki pa Yibi. Bazu pe lengo ya d'or. Ya or. Ya wolo. Oya Lulaki pa Yibi. Bazu banana ya mibali.
bazwi bana ne ya basi, bazwi bibwele bya ye nyonso tante na ye nyonso eza akan le banzambe alobi nini bamemi yango wapi bamemi yango na ngomba na vale ya Accord. Alors verset 25 oka maloba maye Josué alobi na ye na Akan Josué alobi na ye pona nini yo trouble biso yende trouble bana Israël pona yende bato bakufaki na bitumba alobi na ye nzambe ako trouble yo pe lelo e bana Israël basali nini le banzambe alobi ke bana Israël balapide ye balapide bango banso pe Akan na biloko bia ye bana baye batumba maka et na verset 26 batelemisaki monso ya libanga likolo na esika wana epe eza ti lelo oyo ntango basali ndenge wana bakanda ya nzambe esili mpona nini parce que bana Israël na Josué baexécute mokano mwa ye baexécute mokano mwa ye na bolongolaka interdit na milieu na bango eloko eza opekisa nzambe aintervenir mpona bango tant que banguna bayo banguna ya ekolo na yo banguna ya armée na yo bazana bino ensemble mpe boyebi bokopesa toujours mokongo na banguna na bino bokolonga mokolo moko te banguna na bino bokote toujours kolonga bino parce que boyebi bango mpe boyebi eloko nde esengi bosala na chaque pays bazalaka na peine na bango mpona batraître na bapays mosusu esusi na temps de guerre moto atrahir na bapays ebele oyo toyebi soki otrahir na ntango ya bitumba ezali peine de mort chaque pays eza na loi nango mais yo oyebi mais yo ovandi nye etumbu nini esengeli ekolo areserve na batraître etumbu nini ekolo esengeli areserve to apesa yango na baoyo bazali kosala ete bainnocent bakufa tomonaki nayebisaki bino na Arabie Saoudite bao bazosala batrahison bazo exécuter chaque pays aza na baloi na yango na bapays ebele na ntango ya bitumba moto azotrahir moto wana azomérite liwa tomoni awa désobéissance ya Akan kimoyibi ya Akan ya yibi mbongo ayibi manteau ayibi wolo abombi yango mwasi na ye bana baye bayebaki mpona ye parce que mpona ye likambo asalaki yango nde bana Israël bazwaki défaite bana Israël bakufaki lo banzambe elobaki nini ye mpe azaki lapide atumbwamaki ye na libota na ye na manso azaki ya ye alors soki yo olingi olonga olingi ekolo no elonga armée no elonga longola interdit na kati na yo lokola bana Israël balongolaki Akan azaki interdit oyo azaki moyibi oyo asalaki ezalaki malamu te liboso ya nzambe so bosali ye nzambe mokeli akozala na bino mpe bokozala toujours na elonga nzambe oyo ya solo wakela likolo na se ya biloko biso apambola bino na kombo ya mwana wa ye mobikisi na biso Yesu Kristu